bateli biso apesi biso ngolu topambola ye tokumisa ye na nzela ya loyembo ya adoration po ete yesu aza na biso elongo mingi bakufi na nse na pongi kasi yesu abateli yo na ngai yango wana tokokumisa mpe kopambola ye korekomande nyonso na maboko ya seigneur jésus tokokumisa ye na nzela ya seko na seko yesu akokumama seko na seko yesu akotikala nzambe nani akokani na nzambe oyo qui est comparable à Dieu, qui est comparable à Jésus. Zambo ya batelaka, wa apesaka pema, wa apesi biso ngolu, na tango toya na présence na ye, mon côté akokani na ye. Yango na yo nanga pe tokotatola yango liboso na ye, koyebisa ye Seigneur Jésus, merci. Merci la grâce au accordé biso, tozala so na présence na yo. Merci la fidélité na yo, la compassion na yo kati na biso. Tobani kobondela pe kokumisa le Tout-Puissant, le Roi des Rois, le Seigneur des Seigneurs. Éternel, mon Dieu, mon Roi, Nzambe na nguya pe na bikama, kombo na yo ezali Nzambe, seko na seko yo kotika na Nzambe, mon côté Seigneur Jésus, akokani na yo, mon côté Seigneur Jésus, asalaka lokola yo, mon côté Seigneur Jésus, azali comparable à toi, le Tout-Puissant, le Seigneur des Seigneurs, les rois des rois, papa nalola topamboli yo, topamboli kombo na yo Nzambe, topamboli présence na yo kati na biso, topamboli monene na yo kolo na nguya, mingi basili kokufa Seigneur, kasi opesi biso grâce, opesi biso faveur, ya koya na moma o Seigneur Jésus, kati na présence na yo. Mokonzi tozali reconnaissant na fidélité na yo, na compassion na yo, na amour na yo, na bonté na yo, oyo renouvelé kati na biso. Merci Seigneur Jésus, merci les rois des rois, merci les seigneurs des seigneurs, papa na pamboli yo, Nzambe na nguya nyonso na kumisi yo, mokeli ya likolo pe na se na pamboli yo, Yesu oza fidèle, Yesu oza bien, Nzambe na boboto pe na nguya nyonso, nalobi merci, merci Seigneur Jésus, po ete yo ndo opesi biso nzela ya koya na présence na yo, yo ndo accordé biso temps oyo Seigneur pe circonstance oyo, yo nde Seigneur Jésus oza na contrôle ya corps ya âme ya esprit na biso ya bandako na biso, yo nde Seigneur Jésus o disposer mitema na biso po ete tokoka koya na présence na yo. Merci les rois des rois, merci les tout-puissants, merci les seigneurs des seigneurs, papa obateli biso poso mobimba, obateli biso butu mobimba, obateli biso Seigneur okoma na tango eza bolamu na yo o manifester kati na biso. Yango tolobi merci. Merci les rois des rois, merci les dieux tout-puissants, merci les seigneurs des seigneurs, Yahweh ezwa lokumu ikona banzambe nyonso, ikona autorité nyonso, Seigneur Jésus, kombo na yo ezala sanctifié, kombo na yo ezala béni, kombo na yo ezala exalté. Wana tokotika programme ona maboko na Nzambe, ebandeliki ona suka Yesu atambusa biso, tozo dédié bomoi na biso, bandako na biso, na maboko ya Seigneur Jésus, koyebisa ete papa toye lisusu na rendez-vous, toye lisusu epai na yo, tomitiki na maboko na yo, tosengi ete yo moko ozala kati na biso, pe orienter biso pendant 3 jours oyo, molimo na yo ekamba biso. Éternel, le Dieu tout-puissant, l'alpha et l'oméga, le Seigneur des seigneurs, Yahweh toye liboso na yo na kombo na Yesu Christ à Nazareth. Toye epai na yo papa po ete yo ozali alpha pe oméga. Tu es le commencement et tu es la fin. Seigneur Jésus, toye komitika komika bana maboko na yo. Yesu topesi bomoi na biso epai na yo, topesi babota na biso epai na yo, topesi bandako na biso epai na yo. Yango tosengi reine na yo kati na biso. Tosengi o régner Seigneur du début à la fin. E bandeli ya lelo kino na mukolo asuka Seigneur, tosengi molimo santo na yo nde azala kati na biso, a orienter biso kino na suka. Yesu totiki corps, âme, esprit na contrôle na yo. Totiki bana nyonso mabota nyonso na ndako na biso na maboko na yo. Seigneur Jésus, c'est toi qui es l'omnipotent, l'omniprésent, l'omniscient. Sois contrôle Yahweh.
ya nyonso ekoleka kati na biso. Zwa contrôle Seigneur ya ba pensée na biso. Zwa contrôle Seigneur ya bomoi na biso. Ozali Nzambe tobeleli yo Seigneur Jésus. Oza Nzambe okosaka te, olakaki biso, olobi ete okozala na biso tango nyonso. Yango tosengi Seigneur Jésus du début à la fin ozala na biso, oriente biso, osala biso bolamu. Tosengi présence na yo kati na bomoi na biso. Nyonso o ezali ya diable ezala repoussé loin de nous au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Œuvre plan nyonso ya monguna ezala nul et sans effet au nom puissant de Jésus-Christ. Biso tosengi molimo santu na yo nde akamba biso. Que tout esprit impur, esprit méchant ekwa coopérer te kati na biso na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Molimo nyonso ya distraction, divagation des pensées, ya découragement ezala paralysé au nom de Jésus. La Bible déclare ôtez le méchant du milieu de vous. Méchant nyonso o akoyeko ya na forme physique topé spirituelle, Seigneur azala délogé au nom puissant de Jésus. Azala ôté au nom de Jésus. Satan et tes démons tozo renvoyer bino dans les lieux arides na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Nguya mokote ya monde des ténèbres ezana esika na mitema na biso, ezana esika na bandaku na biso, ezana esika kati na biso. Merci Seigneur Jésus, te dédier tant au nyonso ya prière na contrôle na yo. Merci les rois des rois, merci les dieux tout-puissants. Amen. Tozo senga molimo mosantu na Nzambe, Saint-Esprit de Dieu, aya ko fortifier biso. Saint-Esprit de Dieu, aya ko intercéder kati na biso. Nyonso tokosala ezala poussé par l'Esprit du Seigneur. Bondela senga molimo mosantu na Nzambe. Yesu alakaki alobi ete ako revêtir biso de la puissance d'en haut. Tous à la revêtir de la puissance d'en haut, dirigé, conduit par l'Esprit du Seigneur. Éternel, le Dieu tout-puissant, Nzambe na ye epai na yo na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Papa, toyeko senga nguya ya molimo santu na yo, car la Bible déclare, vous serez revêtus de la puissance d'en haut. Jésus-Christ de Nazareth, tu nous avais promis, au lakaki Seigneur, ete au côté de la biso, molimo santu na yo. Tika ete na tango oyo papa, o remplir biso, na force et na puissance ya molimo mosantu, que l'Esprit du Seigneur ezala kati na biso, pona ko fortifier biso, pona ko orienter biso, pona ko diriger mitema na biso. To sengi force et puissance ya molimo mosantu ezala revêti kati na biso au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Bible lobi ete vous serez revêtus de la puissance d'en haut. Éternel mon Dieu mon roi, tika ete o revêtir biso de la puissance d'en haut, o revêtir biso de la puissance d'en haut, o revêtir biso de la puissance d'en haut. Nyonso tokosala Seigneur ezala dirigé, conduit par l'onction et la puissance du Saint-Esprit. Molimo mosantu na Nzambe, to sengi force na yo, to sengi puissance, to sengi discernement, intelligence, sagesse, au nom puissant de Jésus. Yaka o intercéder na place na biso, bisiko toyebi ko senga te, bisiko toyebi ko loba te. Molimo mosantu na Nzambe, viens, ami fidèle, viens, les révélateurs, viens, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, corps, âme, esprit, nabiso, et à la revêtue de la puissance d'en haut. Seigneur Jésus-Christ, Nanzela Molimo Mosan, Fongo la biso connaissance, Fongo la biso sagesse, Lobe la biso Seigneur Jésus, Yahweh Yonde Nzambe, Baekai na matoi na biso ekwe, ba voile ezala ote, to yoka, peton mona gloire na yo. Merci mon Dieu, mon roi, merci le Seigneur Tout-Puissant, Esprit supérieur de l'Éternel, domine au milieu de nous du début à la fin, opère des signes et des miracles, rend la vie, Saint-Esprit de Dieu, et si kanyon sokufa et kotaki. Merci Seigneur Jésus pour la puissance à molimo santo na yo. Merci les Tout-Puissants, merci les rois des rois. Amen. Bien-aimé, Nzambe azali le Dieu compatissant, le Dieu miséricordieux. Yangwana tokosenga compassion pe miséricorde ya Nzambe.
tokobondela kosengama na ye esika toofansaki ye, miséricorde na ye ekita kati na biso, miséricorde na ye kati na bandako na biso na bana mpe na bafamille, tosengi compassion mpe miséricorde ya Nzambe. Éternel, le Dieu trois fois saint, le roi des rois, le seigneur des seigneurs, papa na tongo na lelo biso te ko se présenter liboso na yo, Bible bengio le Dieu trois fois saint, Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, tosengi compassion pe miséricorde na yo kati na biso, compassion pe miséricorde na yo kati na biso, compassion pe miséricorde na yo kati na biso, mokonzi o pardonner corps âme esprit na biso, o pardonner ba acte nyonso tosalaki, o pardonner oyeleki na ndako na bana na kati na famille, o pardonner esika nyonso péché moko quelconque ezo témoigner contre nous, o pardonner Seigneur esika nyonso o iniquité moko eza ko s'élever contre nous. Éternel mon Dieu mon roi, tosengi miséricorde, miséricorde, miséricorde kati na bomoi na biso, makila na yo Nzambe et sanctifier corps âme esprit, makila na yo Seigneur et sanctifier ban, makila na yo Seigneur et sanctifier famille, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, bomoi na biso ezala lavé par le sang de l'agneau de Dieu. Merci les rois des rois, merci les dieux tout-puissants. Amen. Tozu ba Bible na biso na livre ya 2 Corinthiens chapitre 3. 2 Corinthiens chapitre 3 na verset 16 à 18. 2 Corinthiens chapitre 3 na verset 16 à 18. La Bible déclare: mais lorsque le cœur se convertit au Seigneur, le voile est ôté. Or, le Seigneur, c'est l'Esprit. Et là où est l'Esprit du Seigneur, là est la liberté. Nous tous, dont le visage découvert reflète la gloire du Seigneur, nous sommes transformés à la même image de gloire en gloire par l'Esprit du Seigneur, parole du Seigneur. Bible le dit, mais lorsque les cœurs se convertissent au Seigneur, le voile est ôté. Tangu to bongo la kamitema na biso epai ya Nzambe, to bande ko sala mabe, ozo mene vi na o malamu te, oboya Nzambe, olinga kama Nzambe te, oyeba ki Seigneur Jésus te. Mais mukolo oyo yoki loba na Nzambe, o accepter yango kati na motema na yo, o bongo li motema lobi ete vi o ya mabenga na kosalela yango lisusu te. Makambo nyonso ona bande ko sala ezo glorifier kombo na Yesu te na tiki, na bongo li motema na ngai na yambi Yesu na ko servir l'Éternel. Bible lobi ete tango yo se convertir, oye pas Seigneur Jésus, le voile est ôté. Eliko loba ete tango tozalaka na kati na mabe na masumu, tango toyebaki na Nzambe te, tozalaki voilé, tozalaki aveuglé, tozalaki lokola bato ya kokufa, tozalaki na makambo oyo efinikaki biso, force ya ténèbre ekangaki biso. Mais tango yo oye kopesa bomoi na yo epai na Nzambe, Bible lobi ete voile eza ôté. Elamba ya mwindu oyo ekangaka miso na bato elongwe, elamba ya mwindu oyo efinikaki ndako na yo elongwe, molili nyonso oyo ekangaka famille elongwe, parce que yo ye epai ya Nzambe na bomoi, yo se convertir epai ya oyo akata voile na mongongo na ye, na bomoi na ye. Tango Yesu apesi bomoi na ye, voile ya temple ezalaki déchiré, voile ya temple ezalaki epasukaki banda na se kino na likolo, po ete yo nanga tomona gloire ya Nzambe. Yango na Bible lobi ete tango biso toza ko se convertir, voile wana elongwe. Tango to accepter Jésus akota kati na mitema na biso, Yesu azo esika na bandako na biso, voile nyonso ezali ôté. Alors, or le Seigneur c'est l'Esprit. Et là où est l'Esprit du Seigneur, là est la liberté. Le Seigneur c'est l'Esprit. Seigneur Jésus azali Esprit. Et sika oyo Esprit na ye ezali, et sika wana pe batu baza na liberté. Le Seigneur est l'Esprit. Tant yo se convertir, okomi mwana na Nzambe, ozalaki moumbu,
milimo mabe ekangaki yo, me ntango yo obongoli motema ose convertir, Yesu azwi esika kati na yo, okomi libre ya koservir ye, okomi libre na corps na ame na esprit, ndako na yo ekomi libre parce que molimo na mosantu na Nzambe nde ekomi kohabite kati na biso. Yango na Seigneur Jésus azotalisa biso, azolobela biso na mokolo ya lelo, alobi ete tango biso tose convertir ndenge yo na nga tozwi décision, tolobi ete Seigneur toye koservir yo, o tolongwe na distraction, topesi bomoi na biso epai na yo. Bien aimé, na tango oyo toza kose dédié epai na Nzambe, Nzambe akolongola bavoile na biso. Seigneur Jésus-Christ, puissance ya molimo santu na ye ekoya kohabite kati na biso, pe tokozala peuple libre, tokozala libre na balien, na maladi, na baproblème, na makambo ndenge na ndenge, Seigneur akodélivre biso. Alobi, nous tous dont les visages découverts reflètent la gloire du Seigneur. Nous sommes transformés à la même image de gloire en gloire par l'Esprit du Seigneur. Biso nyonso ngai na bino ndenge tondimi ete tobongola mitema toya na koluka Nzambe topesa bomoi na biso esprit na ye kati na biso. Bible lobi ete nos visages ezali découverts toko refléter la gloire du Seigneur. Lokola elamba wana elongwe parce que Nzambe tozo sambela azali lumière, tozalaki na ténèbres, tango toye epai na ye eloko wana ya mwindo elongwe, malédiction ekwei, vie na yo ebandi ko refléter maintenant la gloire de Dieu. Vie na yo ebandi ko refléter maintenant nini et lumière ya Nzambe. Bible lobi ete tokozala transformé à la même image de gloire en gloire. Tokozala transformé, bon mo inabiso ekomana ko refléter maintenant gloire ya Nzambe parce que tokomi pembento esika moko na ye. Toko refléter gloire mutu nyonso oya kotaka na prière, aye na présence ya Nzambe mutu wana zonga kandenge azalaki te. Vie na ye ekomaka transformé. Batu bakotala ye bazomona oza lisusu ndenge ozalaki te. Makambo na yo eko changer parce que okomi ko refléter maintenant gloire ya Nzambe. Tokozala transformé à l'image de la gloire de Dieu. Pourquoi? Parce que l'Esprit du Seigneur, molimo mosantu na Nzambe, akozwa esika kati na biso. Bien-aimé, Yesu alingi yo na ngai. Koya na biso na présence na ye eza par hasard te. Ayebi nini oyo alingi asala kati na biso. Pesa ye merci. Pesa ye lokumu na nyonso oyo ye abongisi pona yo na ngai. Tobandi kobondela pona kokumisa ye pe kopambola ye. Kopesa ye merci na message oyo apesi biso pona na mokolo ya lelo. Éternel notre Dieu, le roi des rois, Jésus-Christ le fils de Dieu très haut. Papa topamboli yo, topamboli présence na yo kati na biso, topamboli kombo na yo Nzambe. Moko te Seigneur alobaka lokola yo, moko te Seigneur asalaka lokola yo, moko te Seigneur akokani na yo. Mokonzi merci po ete yo Nzambe kati na biso. Merci pona molimo santu na yo kati na biso. Merci pona reine na yo kati na biso. Éternel mon Dieu, na makasi na biso te, na mayele na biso te, me na bolingo na yo, obengi biso na présence na yo, na bolingo na yo, o promettre biso Seigneur gloire na yo, na bolingo na yo, oyeko transformer ma vie na biso. Yahweh to pamboli yo, Nzambe na loa to pamboli yo, le Seigneur tout-puissant to pamboli yo, le roi des rois to pamboli yo, le Seigneur des seigneurs to pamboli yo. Oh Jésus-Christ de Nazareth, biso tozali plus meilleur que les autres étaient, mais o accordé biso faveur na yo, o accordé biso bonté na yo, yango toza na présence na yo. Tolobi merci le tout-puissant, merci le roi des rois, merci le Seigneur des seigneurs. Amen. Bible dit, mais lorsque le cœur s'est converti au Seigneur, le voile est ôté. Tango mitema na biso epesami epai na Nzambe, voile ezali ôté.
banda ko dédier motema na yo epai na Nzambe, banda ko dédier libota na yo epai na Nzambe, banda ko yebisa ete Seigneur Jésus Christ ngala uti na esika ya mabe na yebaki yo te Seigneur, mais osali nga ngolu na yeba yo, yango wana nazopesa bomoi na ngai epai na yo Yesu, yo nde Nzambe, napesi vi na ngai epai na yo, naye ko se convertir Seigneur epai na yo, naye kosenga mokonzi bana na ngai, ndako na ngai, libota na ngai, mitema na biso epesama epai na yo, banda kobondela, banda kotourner ba regard epai ya Seigneur Jésus, to se convertir na vie physique et spirituellement, bomoi na biso pe esimama na maboko na Nzambe libela na libela. Éternel, le Dieu des miracles, le Dieu tout-puissant, Seigneur Jésus, maloba na yo elobi, lorsque le cœur s'est converti au Seigneur, le voile est ôté. Papa na lola, toye ko se convertir, toye ko kaba mitema na biso, epai na yo, toye ko pesa bomoi na biso, epai na yo, to sengi Seigneur Jésus, na bana na biso, na bandeko na biso, nyonso ya biso Seigneur, ezala pona gloire na yo, ezala pona kombo na yo, Yahweh to kabi mitema na biso epai na yo, to dédier ba vie na biso epai na yo, to mitiki na maboko na yo, ozala Nzambe na biso, osimba mitema na biso, otambusa makanisi na biso, o diriger bandako na biso, le fils de Dieu vivant, to ko se convertir Yahweh, to boyi nyons, o ezo glorifier yo te, to abandonner nyons, o ezo glorifier yo te, to rejeter nyons, o ezo glorifier yo te, to kabi mitema na biso liboso na yo Nzambe, to kabi mitema na biso liboso na yo Seigneur Jésus Christ, Nzambe na nguya pe na bikamu, tika ete motema na ngai esimbama epai na yo, molimo na ngai esimbama epai na yo, zoto na ngai esimbama epai na yo, papa toye komitika na se ya autorité na yo, toye komitika na se ya molimo santo na yo, toye komitika na se ya puissance na yo, Jésus Christ de Nazareth, to accepter yo, ozala notre Seigneur, ozala notre roi, ozala notre souverain, o régner au milieu de nous, o régner na mitema na biso, o régner na mabota na biso, to mitiki Yahweh, que notre corps, âme, esprit, et simbama na maboko na yo. Merci Seigneur Jésus, merci le roi des rois, merci le Dieu tout-puissant. Amen. Bible bitango to pesi bomoi na biso epa na Nzambe, le voile est ôté. Voile ezali ôté. Voile oyo finika ki temple. Voile oyo finika ki bomoi na yo. Voile oyo finika ki vi na yo. Ba ekai oyo kanga ki misu ezali ôté. Eko kweya. Eloko nini finika yo po yo mona gloire ya Nzambe te. Eloko nini finika libota po ete to vivre la gloire de Dieu te. Eloko nini finika biso po to la transformer à l'image de Dieu te. To refléter gloire ya Nzambe te. Banda ko bondela na kombo na Yesu Christ wa Nazareth. Banda ko déclarer Seigneur Jésus maloba na yo elobi soki biso te to se convertir voile kozala ôté. Yango na nga pe nazo déclarer lokola ngala se convertir na pesi bomoi na ngai epai na yo le fils de Dieu voile nyons oyo efinika ki ngai efinika ki ndako na ngai efinika ki bomoi na ngai efinika ki bandeko na ngai ezala ôté au nom de Jésus ezala ôté au nom de Jésus ezala ôté au nom de Jésus voile nyons oyo efinika ka mitema na biso tozala ba incrédule to vivre la gloire de Dieu te ezala ôté au nom de Jésus. Bonde la voile nyons, oye finika kabatu, voile ya lourdeur, voile ya ténèbres, voile nyons ko empêcher yo, ozala transformer, o vivre la gloire de Dieu, o vivre l'expérience divine de Dieu. Voile wana ezala ôté. Na kombo na Yesu Christ wa Nazareth, éternel mon Dieu mon roi, esika ba finika libota na ngai, côté ya papa, côté ya mama, ete tozala voilé,
tozala ba aveugle, to vivre na ignorance, to vivre na ténèbres. Yesu nga na pesi bomoi na ngai epai na yo. Yango wana azodeklare ete elamba ya mwindo nyonso elongwa na vi na ngai, elamba ya mwindo nyonso elongwa na libota na ngai, elamba ya mwindo nyonso elongwa na motema na ngai. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, bondela nzambe alongola aveuglement spirituel nyonso, akweyisa baekai na miso na biso, akweyisa baekai na elongi na biso. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, eloko nyonso oyo ekangaka biso ete tomona ba révélation te ezala ote. Au nom puissant de Jésus, toyoka mongongo na nzambe te ezala ote. Au nom puissant de Jésus, tozala na connaissance d'en haut te ezala ote. Au nom puissant de Jésus, masque nyonso spirituel ezala ote. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Bien-aimé maloba oyo ebimaki po ete bayuda bazali peuple ya nzambe, me bayuda baboyaki Seigneur Jésus. Bango bakangamaki na loi ya Moïse. Yango wana bayebisi bango balobi ete tango nyonso bango babandaki koya na temple ya nzambe, bazosambela, bakamati bavoile bafiniki na bilongi na bango, nzambe pe avoilaki bakanisi na bango, nzambe pe akangaki besprit na bango. Moye ba comprendre ezalaki te, moye ba soso la vérité, bazomona Yesu en face mais bazobundisa ye parce que bazalaki voilé. Molimo ya egarema, bien mais molimo ya egarema eutaka epa na ye moko nzambe. Peut-être nzambe aza kolobela yo tika likambo yo bongwama tika, soki mutu azoyoka te nzambe ye moko atindelaka ye molimo egarema. Okomi mosika na ye, okomi aveugle, nyonso ya malamu yo okomona ngo lisusu te, okocomprendre te. Bondele pa na nzambe. Yebisa Seigneur Jésus, soki kati na bomoi na ngai, molimo ya aveuglement ekotaki, yawe na sengi, na kombo na Yesu Christo Nazareth, ete voile wana ezala ote. Au nom de Jésus, eloko nyonso oyo ekangaka motema ya bana na ngai, ekangaka motema ya libota na ngai, base convertir te, basalela yo te, bandima yo te, na bondeli Seigneur, lokola nga na se convertir, elamba wana ezala ote, esprit wana ezala ote, na kombo na Yesu Christo Nazareth, Nzambe longola, longola, molimo nyonso ya egarema, na kombo na Yesu Christo Nazareth, kati na mitema na biso, kati na ba communauté na biso, kati na ba famille na biso, que l'esprit de l'égarement ezala ote. Au nom puissant de Jésus, tozobonde la Seigneur afungola miso na bato, banto babongola mitema, bapesa bomoi na bango epai na Nzambe. Mingi bazo sambela, maintenant base convertir te, mingi bazo ya epai na Nzambe, maintenant nous voile longwe te, condamnation nano ekwei te, miso nano efongwami te, ba comprendre ete ça c'est l'Éternel, ba tambola na crainte ya Nzambe, toko senga Nzambe na nguya, ete Seigneur Jésus, par ta miséricorde, par ta compassion, tika ete molimo wana egarema ezala ote. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, peuple bazala converti, ba pesa mitema na bango epai ya Seigneur Jésus. Zambe mokeli ya likolo pe na se, to sengi Seigneur mon Dieu, ete bazala converti, milimo na bango esimba ma epai na yo, ba voile ezala ote, ba ekai ezala ote, connaissance na biso efongwama. O na kombo na Yesu Christo Nazareth, pesa biso sagesse pe discernement na yo, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Merci le Tout-Puissant. Merci l'agneau de Dieu. Merci le Seigneur des Seigneurs. Amen. Bien-aimé, totanga ki lobi na livre ya 2 Chroniques chapitre 29, na verset 10. Bible lobi, j'ai donc l'intention de faire alliance avec l'Éternel, le Dieu d'Israël, pour que son ardente colère se détourne de nous. Tout ça, l'alliance avec l'Éternel. Ndenge to se convertir epai na ye, to kosenga puissance ya makila na Yesu, ezala alliance na biso.
Po ete Nzambe a détourné colère na ye kati na biso. Po ete Nzambe a longola mabe nyonso oyo elingaki kopesa likolo na biso. Po ete Nzambe a longola condamnation nyonso oyo elingaki kopesa likolo na biso. Tobandi kobondela. Yebisa Seigneur Jésus na ye epai na yo. C'est toi le Dieu de l'alliance. C'est toi le Dieu tout puissant. Yahweh nga na ye nasala alliance epai na yo na nzela ya makila na Yesu. Makila na Nzambe, makila na Yesu ekene kolongola. Oyo nyonso ezalaki kanda, oyo nyonso ezalaki ya mabe, elingaki kokota kati na ngai pe kati na ndako na ngai ezala détourné au nom puissant de Jésus. Éternel le Dieu tout puissant, Nzambe mokele ya likolo pe na se, lolenge moko Ezekias azalaki na intention ya kosala alliance epai na yo. Mokonzi biso to se convertir epai na yo. Tondimi Yahweh yo nde osimba mitema na biso. Yesu toye kosala alliance epai na yo. Tozo senga puissance ya le sang de l'agneau de Dieu, le sang de la nouvelle alliance, le sang de Jésus est crié pour nous. Le sang de Jésus est crié pour nous. Le sang de Jésus est crié pour nous. Et sika nyonso kanda na Nzambe elingaki kokita na mabota na biso, elingaki kokita na bomoi na biso, lokola biso toye epai na yo Seigneur Jésus. Tika ete puissance ya makila na Yesu, puissance ya le sang de l'alliance est détourné. Kanda nyonso elingaki kokita kati na biso est détourné. Mabe nyonso elingaki kokomi na biso est détourné. Malédiction nyonso ezalaki kati na biso au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Pendant kotatola à cause du sang de l'alliance, à cause du sang de Jésus. Oyo nyonso ezalaki ya mabe, elingaki kokomela ngai, elingaki kokoma na ndako na ngai, na libota na ngai, ezala détourné par le sang de Jésus. Ezala détourné par le sang de Jésus. Zamba longola. Oyo nyonso ya malédiction, oyo nyonso ya maladie, oyo nyonso ya kufa, elingaki kokita kati na biso au nom de Jésus-Christ de Nazareth, que la puissance du sang de Jésus est détournée. Malédiction nyonso na mabota na biso est détournée. Molili nyonso na bomoi na biso est détournée. Maladie incurable nyonso est détournée. Liwa nyonso au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Éternel biso to se convertir epai na yo, to pesi bomoi na biso epai na yo, to sali alliance avec toi l'Éternel, le Dieu créateur du ciel et de la terre. Yango to sengi puissance ya makila na Yesu, puissance ya makila na Yesu, puissance ya makila na Yesu, elongola, elongola, kanda nyonso, oelingai kokita likolo na biso, elongola, mabe nyonso, oelingai kokomela biso, elongola, kufa nyonso, oelingai kokotela biso, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Nyonso ya mabe ebane kopeze likolo na biso à cause du sang de Jésus ezala ôté au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Bible lobi, or le Seigneur c'est l'esprit et là est l'esprit du Seigneur et la liberté. Le Seigneur c'est l'esprit. Senga molimo mo santu na Nzambe. Senga présence ya molimo mo santu na Nzambe. Yebisa Seigneur Jésus na sengi molimo santu na yo azala kati na ngai. Na sengi force et puissance ya molimo santu na yo azala kati na ngai. Bible lobi c'est le Seigneur c'est l'esprit. Yesu yo ozali molimo. Tika ete molimo na yo e demeurer kati na biso. Puissance ya molimo santu na yo e demeurer kati na biso. Bondela senga présence ya Saint-Esprit de Dieu kati na yo, kati na ndao, l'ami fidèle azala na biso elongo na kombo na Yesu Christ Nazareth aya ko libérer biso na puissance nyonso maléfique, aya ko libérer biso na force nyonso ya ba esprit ya famille. Senga présence ya Seigneur Jésus molimo na ye kati na biso. Éternel le Dieu tout puissant, le Dieu des miracles, le Dieu des gloires, papa biso toye epai na yo. La Bible me dit, or le Seigneur c'est l'esprit. Là où il y a l'esprit du Seigneur, il y a la liberté. Seigneur
Seigneur Jésus-Christ, comme tu es là, nous demandons la puissance, la manifestation de ton esprit en nous, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, que l'esprit supérieur de l'Éternel, le Saint-Esprit de Dieu, le consolateur, le révélateur, l'ami fidèle, soit présent au milieu de nous, soit présent au milieu de nous. Saint-Esprit de Dieu, yaka o transformer biso na image ya Jésus, yaka o transformer ma vie na biso, yaka o opérer des signes et des miracles. Molimo mo santu na nzambe, na désirer présence na yo kati na biso, na désirer présence na yo kati na biso, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Esika oyo milimo ya famille et contrôlaka et kangaki biso, que la puissance du Saint-Esprit nous libère, que la puissance du Saint-Esprit nous libère, que la puissance du Saint-Esprit nous libère, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Yahweh Sikanyon, Monguna Zwaki, autorité, Katina Bandaku, Katina Bana, Katina famille, Bible Lobi, là où il y a ton esprit, il y a la liberté. Biso to sengi molimo na yo, Katina famille na biso, Katina bombo na biso, to déclarer la liberté, il y a corps, il y a âme et il y a esprit, au nom de Jésus. To confesser la liberté, to proclamer la liberté, il y a corps, il y a âme et il y a esprit, au nom de Jésus. Na kombo na Yesu Christ Nazareth, Satan ozasu na nguyate, ya ko retenir biso captif, ozasu na nguyate, ya ko lier bomo ina biso, tozo déclarer liberté, ya corps, ya âme et esprit na biso, na kombo na Yesu Christ Nazareth, tozo déclarer liberté, ya bana na biso, ya bandeko na biso, na kombo na Yesu Christ Nazareth, tozo déclarer liberté, ya ba famille na biso, na kombo na Yesu Christ Nazareth. Esika molimo mo santu na nzambe ezali, peuple na nzambe bazali libre, to déclarer ete bomo ina biso ezala libéré, ezala délivré, au nom puissant de Jésus. Babota na biso ezala libéré, ezala délivré, bana na biso bazala libéré, bazala délivré, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Bien-aimé bondela, oebite nini oy et salamaki pendant la nuit. Peut-être molimo na obakanga ki en captivité. Peut-être diable ayaki kokanga misala, ayaki kokanga vie, ayaki kokanga makambo. Tozo senga Seigneur, molimo na yo kati na biso. Biso to sengi, tozala libre, un peuple libre, au nom puissant de Jésus. Tozala libre ya ko servir yo, libre ya ko développer, libre ya ko avancer, au nom de Jésus. Nyonso ya biso ezala libéré, nyonso ya biso ezala délivré, na kombo na Yesu Christ Nazareth. Esika nyonso milimo na biso ekangamaki à cause de l'Esprit du Seigneur en nous. Nous déclarons la liberté, nous déclarons la liberté, au nom puissant de Jésus. Seigneur, biso te se convertir et pas na yo, to sengi yo zala nzambe na biso, Yahweh sika bakangaki milimo ya bandeko na biso, to sengi ezala libéré, au nom de Jésus. Ezala libéré au nom de Jésus. Ezala libéré au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Yesu soit libéré corps, âme, esprit na biso, na kombo na Yesu. Bien-aimé, nzoto oyo molimo mo santo aye ko habiter et kozala libre. Soki malade evandaki, soki ba problème evandaki, soki échec evanda, yo lokola opesi vi na yo epai ya Jésus, oko déclarer liberté ya makambo nyonso. Nzoto no ezala liberté, nzoto libéré, nzoto ya bana ezala libéré, au nom de Jésus. Éternel et Dieu tout-puissant, Nzambe mokele ya likolo pe na se, papa na lola na tango biso to sengi, liberté ya corps ya âme ya esprit, esika nyonso maladi, ezwaki esika na nzoto na ngai, ba problème ba souci, ezwaki esika na mitema na biso, na kombo na Yesu Christ Nazareth, to sengi ete nyonso ezala libéré, o na kombo na Yesu, nyonso ezala libéré, misala na biso ezala libéré, ba vie na biso ezala libéré, conscience ezala libéré, sagesse ezala libéré, vie ya bana ezala libéré, na kombo na Yesu Christ Nazareth. Merci le Tout-Puissant, merci le Seigneur des Seigneurs. Amen. Bible dit,
Nous tous dont les visages découverts reflètent la gloire du Seigneur. Biso nyonso o bilongi na biso ezali découvert. Bao nyonso voile elongwe kati na bango bako refléter la gloire du Seigneur. Donc, refléter la gloire du Seigneur. Banda koebisa Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Maloba na yo elobi ete bato nyonso o bilongi na bango ezali découvert bako refléter gloire na yo. Yango na nga na sengi ete bomoi na ngai e banda ko refléter la gloire du Seigneur. Et refléter la gloire du Seigneur. Et refléter la gloire du Seigneur. Papa biso toye epai na yo. Bible bengi yo le Dieu de gloire. Bible bengi yo le Dieu de la lumière. Lokola biso tobeleli yo tika ete bomoi na biso et refléter gloire na yo bandako na biso et refléter gloire na yo ministère oyo et refléter gloire na yo peuple nyonso a refléter gloire na yo na kombo na Yesu Kristo Nazareth Zambe na bomoi isika nyonso totambolaka ete molili efinika biso na corps na âme na esprit lokola to se convertir epai na yo Nzambe olongoli voile Seigneur Jésus-Christ na présenté au libote ya Elena Yesu ba refléter gloire na yo bana ba refléter gloire na yo na kombo na Yesu Christo Nazareth bisika nyonso ba koleka Seigneur lumière na yo et impacter ba vie na bango gloire na yo et transformer vie na bango au nom de Jésus-Christ de Nazareth Zambe mokele ya likolo pe na se na bondeli Seigneur kati na libote ya Elena ete moko na moko à refléter la gloire du Seigneur, à refléter la gloire du Seigneur, à la transformer la image na yo, au nom de Jésus. Bondela Elena, yebi sans Zambé, Seigneur yo créa ngai, o créa bana na ngai, na image na yo, na ressemblance na yo, et si kanyo so satana, a bongola ki, a changé ki image na ngai, mo konzi, ngala pesi vi na ngai pa na yo, na sengi vi na ngai, na ya bana na ngai, et ba no refléter image na yo, déclarer en groupe na yo pe pona ban. Éternel le Dieu tout-puissant, nazo présenter au Elena, na présenter bana, Seigneur Jésus, yo lobi, bazali créer na image na yo, pe na ressemblance na yo. Mutu nyons, oya kozala transformer, oyo voile elongwe, oya ko convertir, liboso na yo, Seigneur Jésus-Christ, ayo ko longola, voile nyonso kati na ye, pe ako refléter image na yo, akozala transformer na gloire na yo, yango na sengi, na kombo na Yesu Christ Nazareth, ete libota oya Elena, Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, ezala transformer na gloire na yo, na image na yo, a refléter image na yo, a refléter gloire na yo, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, bana ba refléter image na yo, gloire na yo, na kombo na Yesu Christ Nazareth. Éternel, le Dieu tout-puissant, na présenté au libote à maman Josiane, na kombo na Yesu Christ Nazareth, Zambe mokele alikolo penase, maloba na yo elobi. Nous tous, dont le visage est découvert, reflète la gloire du Seigneur, reflète la gloire du Seigneur, et nous serons transformés à la même image de gloire en gloire. Mokonzi, na présenté au ban, na présenté au papa, na présenté aux familles, au nom de Jésus Christ de Nazareth, tika ete bomo ina bango, ezala transformé, bomo ina bango, ezala transformé, na image na yo, na ressemblance na yo, mokonzi yo zaï le Dieu de gloire, yo zaï le Dieu de lumière, et sika couverture ya mwindu, et finika kibango, lokola yo longoli, ba refléter image na yo, au nom puissant de Jésus, papa yo kela bango, na image na yo, na ressemblance na yo, yango yanga nazo seng, ete libota oyo ya papa ya famille ya mama Josiane est très à la transformer na image na yo na ressemblance na yo bomo ya papa Eva est à la transformer na image na yo na ressemblance na yo libota nyonso ya bana nyonso ya bandeko na ye est à la transformer na image na yo na ressemblance na yo o créa kibango na image na yo image nyonso o satana bamba kibango est à la ôter
au nom de Jésus. Koufanyos, oyekanga kibomo inabango, ezala ôté, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Éternel mon Dieu, na présenter au libote ya Mama Sophie, na kombo na Yesu Christ de Nazareth, tika ete vi na ye, ya bana, ya libota mobimba, ezala transformé maintenant na image na yo, na ressemblance na yo. Mokonzi yondo salaki bango, na image na yo, pe na ressemblance na yo. Olobi ete lolenge yo zali, lolenge bisoto kozala. Tel que tu es, tel que nous sommes, Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, ce qui diable a transformé qui vit na ye, a longola qui gloire na yo, to sengi, na kombo na Yesu Christ de Nazareth, ete na moment oyo, bomo ina bango, ezala transformé na image na yo, a refléter gloire na yo, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, to bandiko déclarer ango, ete ba vie na biso ezala transformé à l'image de l'Éternel, ezala transformé à la gloire de Dieu. Papa, esika nyonso toko kende, to refléter gloire na yo, au nom de Jésus, to refléter gloire na yo, au nom de Jésus. Bisika nyonso ba na biso ba kokende, ba refléter la gloire du Seigneur, au nom de Jésus. Bisika nyonso ba ndeko na biso ba kozala, ba refléter la gloire du Seigneur, au nom de Jésus. Déclarer en go, parce que Nzamba lobi na biso na mokolo ya lelo, ete toko refléter image na ye. Bondela, yawe bana na ngai, bisika ba kokende, eza na ba classe, eza na ba place à misala, ba refléter gloire na yo. Couverture mon côté, ya molili e fini kabango. Force mon côté, ya ténèbres et landa bango. Na kombo na Yesu Christ de Nazareth, to refléter la gloire du Seigneur. To refléter la gloire du Seigneur. To refléter la gloire du Seigneur. Zambe na nguya pe na bikam, lolenge yo zali, lolenge vina ngai pe ekoma. Au nom de Jésus, bien-aimé Yesu azali gloire. Tango yo zo déclarer makambo nyonso pe ezala transformé. Ata maladie ezalaki, infirmité ezalaki, esprit ya mabe ezalaki, lokola Nzambe la lola déclaré, tozo senga nyonso esala transformé. Au nom puissant de Jésus, bomo ina biso refléter la gloire du Seigneur. Bisika nyonso toko kende Nzambe, mokili emona gloire na yo kati na biso. Bato batato la baloba ete ça c'est l'Éternel des armées. Yahweh ba mona yo kati na ndako na ngai, kati na bana, kati na ministère oyo. To refléter l'image de Jésus, to refléter la gloire du Seigneur. Zambo ya kela biso na image pe na ressemblance na ye. Seigneur Jésus, yo ozali Nzambe ya défaut te, ozali Nzambe ya malédiction te, ozali Nzambe ya maladie te. Yawe na sengi esika nyonso Satana ataki biloko ya mabe kati na biso, lokola biso totelemi na présence na yo, nyonso ya biso ezala transformé maintenant na image na yo, na ressemblance na yo, na gloire na yo, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Merci les rois des rois. Merci les dieux tout-puissants. Amen. Bible le bien était qu'on reflétait la gloire du Seigneur. Nous sommes transformés à la même image de gloire en gloire par l'Esprit du Seigneur. Par l'Esprit du Seigneur. Par la puissance du Saint-Esprit, bomo inangai, na libota nangai, ezala transformé de gloire en gloire, au nom de Jésus. Par la puissance du Saint-Esprit, bomo inabiso, ezala transformé à l'image du Seigneur, de gloire en gloire, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus, merci le Dieu Tout-Puissant. Amen, amen. Bible lobi na 1 Corinthiens chapitre 15. 1 Corinthiens chapitre 15, verset 57 à 58. La Bible déclare dans le verset 57, 1 Corinthiens 15, 57. Mais grâce soit rendue à Dieu qui nous donne la victoire par notre Seigneur Jésus. Grâce soit rendue à Dieu qui nous donne la victoire par notre Seigneur Jésus. Bien-aimé, banda ko glorifier Seigneur, banda ko glorifier le Dieu créateur du ciel et de la terre. Yebise Seigneur, notre Dieu, donne-nous la victoire. Donne-nous la victoire. Bible lobi ngol grâce
lokumu nkembo nyonso ezonga epai na nzambe oyo apesaka biso elonga na nzela ya Seigneur Jésus. Bana kosenga nzambe mokele ya likolo pe na se. Papa, donne-nous la victoire au nom puissant de Jésus. Lokumu nkembo nyonso ezonga epai na yo. Donne-nous la victoire au nom puissant de Jésus. Proclamez yango na kombo na Yesu Christo Nazareth na kolonga. Na kombo na Yesu Christo Nazareth toza balongi. Na kombo na Yesu Christo Nazareth na circonstance nyonso tokolonga. Na moi na butu toza ba victorieux, toza ba plus que vainqueur. Au nom de Jésus Christ de Nazareth, Yesu nyonso tokosimba, tokolonga. Oh tokosala, tokolonga. Yahweh devant nos ennemis, tokolonga. Na kombo na Yesu, te déclarer grâce soit rendue à notre Dieu qui nous donne la victoire par notre Seigneur Jésus. Nanzela ya Yesu, toza balongi. Nanzela ya Yesu, toza balongi. Éternel, je proclame la victoire. Katina ministère, je proclame la victoire. Nabomo inangai. Je proclame la victoire. Nalibota nangai. Esika Satan telemaki pour combattre biso. Na proclamer victoire au nom de Jésus, n'a proclamé victoire au nom de Jésus, car notre Dieu nous a donné la victoire au nom du Seigneur Jésus. Notre Dieu, notre Créateur, nous a donné la victoire par notre Seigneur Jésus. N'a proclamé victoire, n'a domaine nyons au nom puissant de Jésus. Déclaré victoire, n'a combo na Yesu, quel que soit le combat, Satan a soulevé, to déclarer victoire, to zaba longi. Na kombo na Yesu Satan tolongi yo au nom de Jésus tokolonga abandana ebandelikyo na suka ya ane tokolonga na nyonso tokosala tokolonga parce que Nzambe apesi biso elonga par notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Merci le Dieu vivant. Merci le Dieu tout-puissant. Amen. Bilobi, ainsi mes frères bien-aimés, soyez fermes, inébranlables, travaillant de mieux à mieux à l'œuvre du Seigneur, sachant que votre travail ne sera pas vain dans le Seigneur. Zambalobi était, tous les matins, tous à la ferme, tous travailler de mieux à mieux à l'œuvre du Seigneur. Toyeba ete musala o tozosala ezaya pambate. Tokozali futi na biso. O senga Nzambe, alobi ete ainsi mes frères bien-aimés, soyez fermes, inébranlables, travaillant de mieux à mieux. Senga Seigneur Jésus-Christ, apesa o makasi. Senga Seigneur Jésus-Christ, apesa o makasi. O koma inébranlable, o lembate, yako saïla Nzambe, yako gêner, yako prier. Senga yango pa na Nzambe. Yebisa Seigneur Jésus, na makasi na bisote, na mayele na bisote, na nguya na yo. To sengi yawe, o pesa biso makasi. To lembate, yako salela yo. To lembate, yako gêner, yako prier. Pesa biso makasi Seigneur, ete to chanceler te, to zala dérouter te, pesa biso makasi, to zala inébranlable te, na kombo na Yesu Christ Nazareth, que l'Éternel notre Dieu a fortifié biso, kati na musala na ye, a pesa biso forme, a pesa biso puissance, a pesa biso autorité, to lembate, au nom de Jésus Christ de Nazareth. Seigneur mon Dieu, na mikabi na maboko na yo, na tikilibote ya mama Sophie na maboko na yo, natiki mama Elena na maboko na yo, natiki mama José na maboko na yo. Yo lobi Seigneur Jésus, tozala inébranlable. Yesu pesa makasi na corps na âme na esprit. Ete nyonso tokosala ezala pona gloire ya kombo na yo. Na sengo fortifier moko na moko, o remplir biso na force na puissance kati na musala na yo. Na kombo na Yesu, telemisa Seigneur moko na moko. Bazala ba intercesseur puissante, ba travailler pour la gloire de ton nom. Mon côté alemba. Satana kwa kolonga bisote. Yahweh yo bongisi lifuta ya malamu. Pona moko na moko. Tika ete Seigneur Jésus-Christ. O pambo la mama Elena. O pambo la mama Sophie. O pambo la mama Josiane. O pambo la bana na bango. O pambo la bavi na bango. O pambo la misala bango. Yo biete musala oto kosal. Eza musala ya punda te. Lokola bisoto s'engager. Kati na elanga na yo.
kati na service na yo. Seigneur Jésus-Christ, souviens-toi de ta parole. Bénis-nous, Seigneur Jésus, de toutes sortes de bénédictions. Bana na biso bazala béni, ba santé na biso ezala béni, avenir na biso ezala béni, bandeko na biso bazala béni, au nom puissant de Jésus. Bisika nyonso bakokende, Seigneur Jésus-Christ, yo ozali les bons bergers au conduire biso, au simbabo moina biso, pe au pambola biso, na nyonso ya malamu. Merci les rois des rois, merci les tout-puissants. Maintenant qu'on remercie le Seigneur, pe c'est les prières na yo par le sang de Jésus. Merci les rois des rois, merci l'agneau de Dieu, merci le Seigneur tout-puissant, où ya pesi biso victoire, na kombo na Yesu Christ à Nazareth, où ya laki biso Seigneur, et te musalo toza kosal, ezali ya pambate. Merci Seigneur Jésus. Oya longoli couverture nyons, a longoli malédiction, o transformer bomo inabiso mabota na biso milimo na yo, la gloire na yo. Merci Seigneur Jésus pour la présence à molimo santo na yo kati na biso. To kumisi pe to pambolio, to lobi merci les tout-puissants, merci les rois des rois, to scellé prière par ton sang précieux. To tiki bomo inabiso na contrôle na yo. Bate la biso, bisika nyonso tokokende, tolemba te, tobunga nzela te, molimo santu na yo a orienté biso. Na scellé prière par le sang de Jésus, na déclaré la vie et la victoire au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen, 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 amen. Yesu azali nzambe. Amen, amen.